Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai Papa Roger Babo, lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Kongo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde Mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpona kotalisa na bapeuple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba, esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo, mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko babolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo, lelo tozali na esengo mingi mpona kopesa bino basango oyo tobombelaki bino mokolo ya lelo. Lelo tokolobela bino nini, bandeko babolingo? Lelo tokopesa bino basango oyo tozali na yango ya ndenge na ndenge na oyo etali mboka na biso, la République démocratique du Congo, mpe tokoyebisa bino bamakambo oyo bato mingi, ntango tolobaka, bakanisaka ete tozali kosala se makelele, tozali kodéranger bato. Mais lelo bato bakobanda kocomprendre eloko nini oyo ngai Mama Rosalie nalobaka, eloko nini oyo Papa Roger alobaka. Mpe nabanzi ete ndenge tolobaka kaka ete il faut kotika ntango na ntango, avenir nde ekobanda kopesa raison na oyo nyonso tolobaka. Bandeko babolingo, soki lelo tolobi boye, tolobi bongo na ntina. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, toboyi te lutte mpo na Congo. Biso nyonso tu tozali na souci mpo na Congo. Kozala kolakisa na mokili ete yo nde ozali na souci mpo na Congo elingi koloba te ke olati sokoto ya basoda, obimi na balabala, obandi koloba ete yo combattant, nde olobi ete yo nde ozali na souci mpo na Congo te. Kozala na souci mpo na Congo elingi koloba te ke obimi, obandi kofinga bato liboso ya bakamera, koloba n'importe quoi mpe kofinga bakonzi ya Congo mpo na kolakisa na mokili ete yo nde ozali na souci ya Congo te. Kozala na souci ya Congo elingi koloba te ke yo obimi, obandi koganga ete ah, 6 millions de morts, 8 millions de morts kuna na Est, bamama na biso, nde elakisi ete ozali na bolingo ya Congo te. Bandeko babolingo, tokoyebisa bino ete bolingo ya Congo bayebaka yango na moto oyo amoni ete mboka na ye esika nini ezali komarcher te, mpe azali kocontribuer mpo ete mboka na ye ebima na kati na libulu oyo esika ezali. Bandeko babolingo, nakoyebisa na bino ete papa, mama, ndeko mwasi, yo moto ozali na mwana na yo, ozali ata na bandeko na yo, keba na kotinda bango na makambo ngulungulu mpo na koloba ete olanda ubie bato ya UDPS mpo ete bokende kobunda mpo na Congo, okende kokɔta na groupe ya bato ya UDPS oyo ya bakuluna mpo na kokende kobunda makambo mpo na Congo. Ndeko, keba, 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 keba. Mpo na nini tolobi boye? Ndeko, nakoyebisa bino ete bato mingi na mokili oyo bazali koutiliser bato, bazali komanipuler bato, mais bato bayaka koyeba yango na retard. Bato bayaka kocomprendre yango na retard. Ntango osi ocomprendre, bandeko, ekomi retard, ozali koregretter. Ndeko, moto moko te akoloba ete azali na souci na yo mpo ete yo lelo otelemi, ozali koloba makambo mpo na Kongo. Soki alobi ete yaka pembeni na nga mpo ete obunda mpo na Kongo, nde azali na souci na bino te. Bandeko, ata bato ya UDPS bozali komona bazali na besoin na bino mpo na nde koutiliser bino, mais ntango ekomaka. Tosalaka likambo mpo na koyeba ba interet na bino bato bozali koboma nzoto mpo na mboka. Bayebaka yango te. Yango ete tolobi ete moto nyonso to azali kosala lutte mpo na Congo oyo lelo, ndenge tozali komona, bato na bato bazali koluka nde intérêt na bango personnel. Mpo na nini tolobi boye, bandeko? Nakozonga mwa moke nsima, ebongo nsima na ya kokɔta na likambo yango, mpo ete ezali mpasi mpe mawa. Bandeko babolingo, bomonaka ntango Armand Tungulu akufaka, bomonaka ndenge bato bazalaki kosala ba aller retour, badéfilé pambapamba, koloba ete ah, Armand Tungulu boye, Armand. Mpo na nini? Bayebaki ete na moment wana nkombo ya Armand Tungulu ezalaki lokola chemin to occasion oyo bango bakokaki kozwela lidusu mpo na ndenge nini bakokaki koaccuser bakonzi ya Congo, mpo ete baluka raison côté wana. Bomonaki ndenge bayaki na loyenge, bomonaki ndenge bato mosusu balongwaki na Bacanada, bandimi kofuta baavion na bango mpo baya. Mpo na nini? Bakei kotala mwasi ya Armand Tungulu, soi-disant héros mpo na bango. Mokolo wana, lokola likambo yango ezalaki nanu moto moto, lokola bayebaki ete soki totelemeli likambo, tokoki kozwa intérêt na yango avec communauté internationale, bandeko, babundi, babundi, babundi. Bandeko, ntango baye komona ete communauté internationale elobi eloko te na likambo ya Armand Tungulu, intérêt oyo bango bakaniselaki epesi rien. Lelo oyo, ndenge tozali koloba boye, Armand Tungulu babosana ye complètement. Ekoma soki omoni balobi likambo ya Armand Tungulu, ekoma kaka na baoccasion. Mpe likambo ya héros Armand Tungulu, lelo oyo toyokelaka lisusu esika moto alobaka yango te. Ekoma kaka ya moko moko o oh, Armand Tungulu héros, ekoma kaka ya kintsweki na ndenge ya bacrèche. Bandeko, mpe bomoni ndenge mwasi na ye, bato oyo balobaki ete mwasi ya héros na bana na ye atika, bomoni ndenge basundola ye. Bandeko, tribunal yango wana eya efutisa ye bambongo. Bandeko, bakomba ta mpo na kofuta mbongo wana, ekomaki opesi mbwambwa aboyi, jusqu'à ce que huissier akei na ndako epa Armand Tungulu, basinese mwasi na ye bapapier na bana même, basinese bango bapapier, mpo ete mbongo ezangaki 2000 €. Mpo na sikoyo kosala ete mpo bapesa mwasi yango ata mbongo akende kosomba na tribunal, akende kofuta na tribunal. Bandeko, eloko nini basali? Bazwi foto na ye, batie na bainternet, lokola bamama oyo ya Ethiopie oyo balelaka baaide, babandi kolakisa yango mokili mobimba mpo ete bato bapesa cotisation, alors que mwasi ya moto oyo bango babengaki héros. Quelle humiliation! Bandeko, soki tolobi likambo wana, tolingi tokotisa bino na point moko très important mpo na koyebisa bino, bandeko, bokeba na bato oyo bazali koutiliser bino complètement, mais bazali na bolingo ya Congo mpe te, bazali koluka baintérêt na bango personnel. Bandeko ba bolingo, bomonaki lobilobi, mikolo eleki awa, mwana mobali oyo amitumbaki, oyo babengi na nkombo ya Cédric. Bandeko, bomonaki bino nyonso tu ndenge Tshisekedi na bato na ye, ndenge balakisaki ete mwana oyo azali héros, bakosala nyonso mpo na ye, bapesi mpe na mama ya mwana baespoir moko ezalaka te. Bandeko, mokolo oyo ekomaki ete mpo bakende kokunda mwana, mama atikalaki mpe kaka bato ya UDPS bakei kokunda ye. Bandeko, wana ezalaki kokunda te, mais bakei nde kobwaka mwana, kobwaka. Nabanzi ete bato mosusu bakomituna ete mais makambo nini mama Rosalie azali koloba? Bakende kobwaka Cédric lokola ndenge nini? Bandeko ba bolingo, ndenge ezali wana, bolandaka bamaloba ya baopposant congolais te, bapoliticien congolais, surtout baopposant. Bokeba, bokeba, bokeba. Tshisekedi azali moto oyo alobaka ete avant tout c'est le peuple. Oui, avant tout c'est le peuple, mais nakolakisa bino ndenge nini Tshisekedi bakei kobwaka mwana oyo babengaki héros, oyo balobaki ete ye nde azali moto oyo akufi mpo na mboka, mais modèle bakei kobwaka ye, bandeko, ata kutu moto azangi bafamille bakundaka ye modèle wana te. Bandeko ba bolingo, mokolo bato ya UDPS bayaki na mokolo ya suka oyo, balobaki bamakambo ebele ebele, tomonaki na babilili. Mpe bazwi mwana bakotisi ye na corbillard, bakei kokunda ye. Mama na ye atikalaki. Mama ayebi kaka ete ndenge bato ya UDPS bakendeki kuna, seke mwana mpenza basaleli ye mausolée moko ya grave, tombeau moko ya kitoko, bandeko. Mais nzoka nde ntango bato ya UDPS bakomaki kuna, bandeko, basombi kaka libulu, batimoli, bazwi cercueil, batie na kati, babwaki mabele, bapesa mokongo libela. Bandeko babolingo, Nzambe alalaka te. Mama oyo mokolo mosusu alobi ete te, mwana na ngai mpe depuis bakunda ye, nayebi nanu te, namoni nanu te esika bakundi ye, tika nakende nanu kotala esika bakundi ye. Bandeko, mama mpe wana bimi ye, abandi kokende tswaka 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 na hôpital na nini, na cimetière ya Kitambo wo. Bandeko, ntango mama akendeki kotala esika bakundi mwana Cédrik, bandeko, mama alela, mama alela modèle bakunda mwana. Mama ye moko alobi ete mwana na ngai oyo, nandimaki teke bapoliticien oyo makambo babandaki koloba, oyo ezali kokunda te, mais oyo ezali baye nde kobwaka moto. Kobwaka ezali ndenge tobwakaka matiti ya fulu: otimoli libulu, ozwi matiti, obwaki, apo ozipi, okundi. Bandeko, mama aleli, aregretter, alobi mwana na ngai ata atombo te, mwana na ngai ata nini te, basundoli ye. Oyo boyoki mama wana alobi, oyo bokoyoka mama wana aza koloba liboso ya kamera, azali na baréserve, mais mama wana asilikaki makasi, alobaki makasi, alobi soki nayebaki boye, nalingaki kondima même te mwana nango akende na makambo ya bapolitike. Balobi ete mama wana aswanisaki mobali na ye na ndenge ya kosakana te, aswanisaki mobali na ye. Bandeko, mama wana aza na regret makasi, aza koregretter, aza kondima te bato ya UDPS nde moto bakoki kosundola ye boye. Bapesi ye kaka, mama ngo alobi bapesi ye kaka confiance ya maloba, mais mwana na ye modèle bakundi ye, bandeko, aregretter, alobi ata kutu balobi ete ata honneur apamba oyo ndenge ezalaka, mama kutu akomi koregretter, alobi ete balongola ye te esika bakundi ye, mpo ye wana ezali neti bake kobwaka motu, kobwaka, balongola ye te esika na bakende kokunda ye kote mosusu. Mama akomi koréclamer balongola esika bakundi mwana, mpo amoni ete bakendeki mpenza kobwaka mwana na ye. Bandeko, ntango toyebisaka bino, bandeko, ngai mama Rosalie nazali liboma te, ezala papa Roger ntango alobaka, tozali bato ya maboma te. Ntango toyebisaka bino bamakambo ya baintérêt ya baopposant congolais ndenge basalaka, ndeko, kokanisa te ke soki opposant congolais aza na intérêt te epai na yo, kokanisa te ke bato wana bakoki kopusana pembeni na bino mpo ete basala quelque chose to bosolola. Lelo eloko ezali kopusa bango pembeni ezali mpo na baintérêt na bango. Bandeko, ezali mawa mingi, mais nakoloba mingi te. Nakosenga na papa Botamba kuna na régie, tiela biso baimage, totala ndenge nini mama oyo azali koloba, azali koregretter modèle bakundeli mwana na ye. Mama alobi nandimaki te ke modèle oyo bakundeli mwana na ngai ekoki kozala na modèle wana. Bandeko, ezali babiloko oyo bomonaka mpo ete epesaka bino mayele. Kokanisa te ke yo ozali koloba ete naza kobunda mpo na Kongo te. Na minute oyo, ezala Tshisekedi, ezala Félix, bazali kozwa bino lokola bana ya misala na bango. Bozali kosala mpo na bango mpo ete bolukela bango nzela, baluka moyen ndenge nini ya kozwa bokonzi. Bomonaka mosika, bandeko. Ye alobaki, Tshisekedi alobaki ete avant tout c'est le peuple tout d'abord. Alors c'est le peuple tout d'abord. Botala ndenge bake kokunda mwana oyo Cédric, oyo akufi kutu na makambo bango balobi ete akufi mpo na Congo, lokumu ya Congo, amitumbi mpo na UDPS, mais tala modèle bake kobwaka ye. Ezali basigne oyo Nzambe azali kolakisa biso mpo na koloba ete tala, baopposant congolais na bazali bato ya lokuta. Oyo ezali kobima na monoko na bango te, na monoko na bango yango te oyo ezali na kati na mitema na bango. Bandeko, ntango mosusu bato bakoloba: mais mama ozali makambo nini azali koloba? Papa Botamba, tiela biso baimage, toyoka nano ndenge nini regret ya mama na Cédrik ezalaki. Vraiment, nayokeli na mama oyo mawa na ndenge ya kosakana te, mpo na kolakisa ete baopposant congolais bazali bato ya kolanda te. Ndeko, fungola matoi mpe yoka, zwa mayele, tika kolekisa ntango na yo pamba, luka vie na yo, salisa bafamille na yo, mpo ete oyo baopposant congolais bazali kosala, bazali koutiliser bino mpona avenir na bango, bazali koluka nde bino bosala mpo na bango. Mais bandeko, bolanda nanu mama na Cédrik. Bandeko, ezali kopesa mawa. Lelo ekomi ete mpo ete Cédrik bakunda ye esika ya malamu, ekomi kosenga ete il faut bato ya poto batinda mbongo. Mais bandeko, Ebongo bato ya UDPS oyo babetaki ntangwa, Tshisekedi akoki kopesa ordre te na kesi ya UDPS babimisa mbongo basomba tombo? Ekomi sikoyo bato ya poto nde bazwa basangisa bambongo batinda. Bomonaka mosika. Papa Botamba, ba image s'il vous plaît. Est-ce que tokoyeba siko bosoli nini na président Etienne Tshisekedi? Apromettre bino nini? Parce que na mito boye Papa sikoyo apromettre biso charge nyonso, azwi charge nyonso ya kokunda mwana. Tonga toyeba lobi mikolo mozoko ya liboso, toyebi ke ndeko na biso Cédric bakundaki ye na Kitambo. Mikili elandaki bino, tozwaki baimage, totiaki yango na internet, bandeko nyonso baza informé na badetail nyonso to ndenge bolekaki. Alors toza na mposa tocomprendre makanisi eza ndenge nini par rapport ya enterrement na ye. Ozopense ndenge nini? Omonaki tombe na ye ndenge basali yango, ozopense ndenge nini? Vision eza ndenge? Mpona tombe ya mwana, nakendeki kotala na nsima oyo topanzaki matanga, ezalaki dimanche. Mais nde mpo na ngai moko nasepelaki te, mpo liwa wana nakufi eza liwa moko fallait azala na esika moko oyo ezali mpe représentable, mais na kati ya bacimetière mpe Kitambo te. Nayebi te erreur oyo esalamaki, mpo ngai naponaki Mbenseki soit oyo epa bazokende na Mingadi, mais esalamaki bongo te. Mais eza trop tard te. Sikoyo nde soki tombe nde, mpo mabele apambaka moto eza wana kotala mbula, mais tombe nanu evanda. Soki tombe evandi, na nsima ya ba 5e mois, 6e mois, mpo na lere wana kosenga basala mwana nga mausolée, mpo akufi martyr, basalela mwana nga mausolée. Na ntango wana nde nakoyeba kosenga na bandeko nyonso bakosunga, nakosenga corps elongwe kuna, batia yango esika moko ya bien, ya esika ya exposition ya bien, ke motu nyonso akoki koya aye komona esika bakundi mwana, esika basali mausolée ya mwana. Kende esika na kuna, vraiment nasepelaki esika wana te, mais likambo te oyo nga moko nakanisaki na motema ke mwana akozala wana te, mpo bato mingi oyo bazobenga, bazotuna mpe un jour oyo bakoyaki, mama tokokutana, faut balinga bakende kotala tombe ya mwana. Bon, na bisika ndenge wana te. Toyoki souci ya mama Charlotte. Donc eza ke place oyo ndeko na biso bakundaki ye ekoki kozala wana te, po tombe eza te. Il faut quand même pierre tombale ezala etongama. Yango mama aza manifeste souci na ye na désir na ye. Na banza bino bato nyonso boza koyoka biso, boyebi ke wana barelation awa bona Kinshasa bakofacilite biso tâche, tokofacilite mama tâche ke bakunda ndeko na biso, balongoli ye wana, batie ata na Mbenseke futi, mpona tombe etongama place wana, ezala malamu mingi. Toyebi ke badémarche mpe ezosalama na niveau ya parti, hein? Bandeko babolingo, na banzi ete bino moko bouti kolanda. Bandeko, boyoki ndenge nini mama na Cédrik alobi bamakambo na baregret nyonso na kati na motema. Mpe mama yango abandaki kokanisa ete basalelaki soki mwana na ye mausolée soki ndenge nini. Ye moko na alobi ete oyo wana modèle bakundeli mwana yango te. Bandeko, mpo toyebisa bino ete il faut koyeba yango, moto nyonso to alobaka ete ndenge boyokaka o te UDPS ekoma slogan moko boye o oh, c'est le peuple tout d'abord. Bandeko, wana eza kaka maloba wa maloba. Bino bokanisi vraiment parti lokola UDPS bazangi mbongo mpona kosombela mwana wana pierre tombale? Bino bokanisi parti lokola UDPS bazangi mbongo mpona bakunda mwana wana te na kote ya Mbenseke esika mama wana alingaki? Mais tala bandeko, lelo ekomi ete mpo bazwa corps ya mwana wana bakende kokunda ye na Mbenseke, ekomi kosenga ete ifo mbongo badiaspora bakotize lelo mpo ete basombela mwana wana pierre tombale ya kitoko. Ekomi ete badiaspora batinda mbongo. Bandeko, mpo nayebisa bino ete tomonaka mosika, tokozala manipulé jusqu'où? Bandeko. Ngai ntango namonaka boye, ntango namonaka ete bazali kobenga ngai mama Rosalie zoba, nasekaka, nalobi te, bango nde bazali aveugle, bango nde baza komona mosika te. Mais ngai mama Rosalie naza komona mosika, mpo moto lokola ngai, ezala Tshisekedi, ezala mwana na ye Félix, jamais bakoki komanipuler ngai, mpo ete makambo ngai nazali komona, nalobaka ete Nzambe merci, mpo ete opesi ngai vision moko ya mosika oyo bato bazali koloba ete bazali bato ya mayele, mais bazali kokoka kokóma na vision oyo ngai nazali na yango te, mpo ete makambo ngai naza komona, bango baza kosuka kaka na pembeni, mais ngai naza kobenda makanisi mosika. Yango wana ete ntango balobaka ete bazali bato ya mayele, nasekaka, nalobaka ete Nzambe na ngai zwa lokumu, mpo ete nazali moto ya mayele, mais bango nde bazali kosala ignorance. Papa Roger, napesi yo maloba. Ah, vraiment, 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 mama Rosalie, mama oyo aye kosutuka na retard. Nabanzi mama oyo, bandeko bato ya mayele oyo bayebi kotala bapensées ya bato, soki otali kaka mama oyo ndenge azoloba, mpo kaka ezali ke kamera ezali wana, yango wana omoni aza kobomba basentiments na ye mingi oyo ezali na kati na motema. Mais en dehors ya kamera, mama oyo ezolakisa kaka kotala kaka physionomie na ye, aza na colère ya bato ya UDPS na ndenge ya kosakana te, mpo amoni ete bazali bato ya lokuta. Mama wana aza na baregrets. Bandeko, tala ntango mama wana bandaki koloba bamakambo, koloba ndenge nini modèle bakundeli mwana na ye, journaliste oyo, soki soit disant journaliste oyo Kalala, bomoni ndenge akomaki gêné ye moko. Bandeko, akomi kosala neti aza kobarebare. Bandeko, sikoyo Kalala akomi kosala neti kolakisa neti mama 400 euro, akanisi ete na 400 euro wana nde mama wana akoloba soki bamakambo nini. Mais mama nalobi te, modèle bokundeli mwana na ngai yango te. Ngai nakanisaki te mwana na ngai soki bokokunda ye soki wapi, soki na Mbenzeke, soki nini, nzoka boke kobwaka mwana na ngai kuna na Kitambo, mpe modèle bokundeli ye wana eza kokunda te, mais bobwaki mutu ya kobwaka. Bandeko, nabanzi ete Nzambe ayebi ntina nini asalaki ete Radio Zumel 1000 ekóma lelo. Bandeko, ata lelo bato ya UDPS bayoki maloba na biso, esali bango soni, bakei mbangu mpo na koluka koarranger situation, kobongisa, mais bakosala yango mpo ete biso tosi tolobi, mpo ete mopepe se ebimi, bato bayoki yango nde esali bango soni, bake kosala. Mais botala kaka, bandeko, boke kokunda moto bobengi héros, sans même bosombela ye pierre tombale, sans même bobongisa esika bobwaki ye kaka neti mutu. Ba mama wana alobi ete na mawa, bambula place ebetaki, bandeko, mabele yango esali neti ekiti, donc okoyeba kuta eloko te. Donc bakundi mwana wana kokunda te, mais bake kobwaka ye, kobwaka oyo ndenge omona ete batimoli libulu, bazwi matiti ya fulu, babwaki na kati ya bakundi. Mama aregretter makasi. Mama oyo, ata soki azozwa bambongo, aza kosenga bamerci, mais mama aza koregretter makasi na acte ya bato ya UDPS, mpo Tshisekedi apesaki ye bapromesses, alobi ete akozwa charge ya ebembe, bakokunda mwana banini. Mais mama ekotala abi ye akanisaki ete ntango Tshisekedi alobaki bongo, ekozala mpenza lolenge mosusu, mais ye komona ete modèle wana ezali yango te, babwaki nde mwana na ye kobwaka. Bandeko, mama oyo aza na regret ya kosakana te. Bandeko, ata émission soki eleki, soki bomoni ete bato lelo bakomi kotinda bambongo, kosala baaction, ezali mpo tolobeli yango. Mais moto moko atiraki attention te ya kosala quelque chose mpona mwana oyo, bakunda ye na ndenge ya honneur. Bandeko, na pierre tombale, UDPS ezangi mbongo ya pierre tombale mpona kokunda mwana oyo avec honneur. Mais kihéros yango bino bozopesa bato batitre kihéros, ndenge nini bozo kosundolaka bahéros na bino boye? Ndenge nini boza kosundola bahéros yango boye? Boyebisa biso nano. Omoni, Nzambe aza kolakisa biso, Nzambe aza komonisa bapeuple congolais, tolamuka na pongi, tolamuka na pongi, tolamuka na pongi. Bandeko, tala mama oyo, mokolo awutaka na Limete, ntango mwana nakufi, azoloba Tshisekedi alobi ke akozwa charge ya makambo ebembe nyonso banini. Bandeko, mais tala suka na yango. Bomoni, ndeko, ezali kaka mpo na mwana oyo Cédrik te, ezali lisusu na mwana moko ya mobali alobaki eloko moko, mais bato bakomprenaki te. Mwana na mobali alobaki mokolo mosusu makambo kaka ya UDPS, tobimaki, tokei mpona kosala bamanifestation. Petit na nga moko boye, soki petit ya Lemba, soki Matete, mwana petit na nga na baboma ye. Tshisekedi alobaki te mwana na bakolela ye soki wapi, mais ntango ekomi sikoyo ke mpo bakende kolela ye esika Tshisekedi alobaki, mwana na basalani makambo ndenge balobaki te, alors que petit na nga na akufa kaka bo, bakunda ye na bamodèle moko mystique. Donc petit akenda kaka boye ofele. Bandeko, ntango mosusu bato bakoloba: "O oh, papa Roger, makambo aza koloba azwi yango wapi?" Papa Botamba, balancele biso nanu baimage wana mpo na kolakisa ete oyo banani baslogan na bango balobaka ete "avant tout c'est le peuple" ou bien "c'est le peuple tout d'abord", ezali kaka maloba ya likolo ya mbebo, mais na kati ya motema eloko eyi te. Bandeko, yango wana tozali koloba, soki kutu na makambo ya mike mike Tshisekedi azali konégliger bapetit peuple oyo boye, ebongo na ndenge soki akomi président nde bokanisi ete akosala makambo ya minene te? Bayebaka moto na makambo ya mike. Papa Botamba, balancele biso nanu baimage, ebongo nsima tozongela masolo na biso, s'il vous plaît. Donc nga na babi non, lelo oyo naa na souci na perdre. Donc derrière deux personnes nga yebaki bien, jour ya liboso wana bani ya le 20 combien oyo Tshisekedi fafaka zonga? Le 26. Le 26, baboma petit nanga mo boye, nalakisaka break na Matete. Petit wana babetaki masasi na nzoto. Petit wana epi me ebembe petit wana, Tshisekedi abaki akolela yango na masamba, mais bacompliquer makambo. Jusque là petit akenda perte ya gt. Bandeko babolingo, na banzi ete bino moko boyuti kolanda mpe boyuti koyoka. Bandeko, tozala mayele, totika kozalaka toujours manipulé na baopposant congolais, totikaka kozala manipulé na baopposant congolais. Bandeko, moto oyo azali koloba ete azali kopesa slogan "c'est le peuple tout d'abord", mais tala bato oyo bazali kokufa mpona makambo oyo ya mboka yango, azali koloba ete bakomi bahéros, mais tala ndenge azali kokende kobwaka bango lokola babibembe ya basoso ya ebemba dula oyo batimoli kaka babwaki. Bandeko babolingo, omoni ndenge mission eleki, lokola biso tolobeli yango, bokomona kosala bato ya UDPS soni, bokomona bakokima mbangu mpo ete babongisa, mais na kati na bango bazalaki na idée ata moko te. Donc ndenge bakundaki mwana na esili, mais bazwi kaka héros, héros, mais tala mama na héros yango ndenge aza koregretter makambo. Tomoni epa mama oyo ndenge aregretter, ndenge mpe mwasi ya Armand Tungulu aregretaka, malgré alingaka kolakisa yango boye te, aregretaka makasi. Na banzi mwasi ya Armand Tungulu alobaka ete soki nayebaka, nalingaki natinda mobali na ngai na makambo ya buzobo akende kosala te. Mais mwasi ya Matungulu ekokaka kolakisa yango boye te, mpo tosoyoka bato baloba yango ke mwasi ya Matungulu aregretaka makasi, alobaka ete il fallait pas Armand Tungulu akende kosala bageste ya boye, mpo lelo naye kocomprendre bato baza komibenga bacombattant. Mwasi ya Armand Tungulu aloba yango. Tala mpe mama oyo, bandeko, mama oyo azwi déception na ndenge ya kosakana te. Bandeko, UDPS ezangi même mbongo ya kosombela mwana oyo pierre tombale. Ah bandeko, te, à un moment donné, hein, bato bafingaka biso, bato balobaka n'importe quoi, mais ndeko, esika ozali, vanda, kanisa, okomona makambo mosusu oyo biso tolobaka yango te kaka mpo tika toloba, mais totalisaka bino baréalité ya makambo, bomonaka mosika. Baopposant congolais oyo bazali na bango bato ya lokuta, bazali bato bazali koluka baintérêt na bango, bazali koluka nde koutiliser kaka bino. Mais ezali mpasi mpe mawa vraiment. Eloko na kosenga kaka, Nzambe ayeba kaka na kosunga mama oyo, mpo ete na likambo oyo ekomeli mama oyo, ndenge bato ya UDPS babetaki mololo ke mwana akufi azali martyr, bokoki kutu kozela bambongo ya badiaspora te, bokoki kutu kozela bambongo ya bino kutu bozali bato moko, bato ya UDPS. Parti ya UDPS ekokaki kosala nyonso, bambongo ya badiaspora wana elingaki kozala kaka neti bambongo oyo eza kocompléter bamakambo ya mike mike mpo na mama oyo. Mais tala sikoyo, bandeko, mama oyo ndenge azali wana, aza na esika ya kovanda te, ndako eza te. Mais yoka mwana mobali okalala, journaliste oyo aza koloba ete ano ndenge ezali wana, mama mpe aza na esika ya kovanda te. Ndenge ezali wana kutu ezosenga ete ifo aluka esika mpo ete akovanda epa bandeko na ye. Yango bandeko, bino bato ya UDPS, vraiment na bambongo boza nango, bokoki kolukela mama oyo ndako esika kovanda te? Bandeko tomonaka mosika, tomonaka mosika. Tala, Nzambe akobanda kopesa biso kaka raison na makambo oyo tolobaka, na babiloko oyo kaka bino moko. Tala, omoni babiloko oyo kaka bino moko boza kolakisa, babiloko oyo kaka bino moko boza koloba. Ntango bato baza kotala, bamisusu baza koattirer attention te, mais biso ntango tozwaka yango, tobongisi yango, topesi bino lisusu, tolobi: tala, tala baimage oyo bapesaki bino, botalaki yango mais botiraki attention te. Botala bamakambo eza boye nde tofungoleli bato, nde bato bacomprendre: ah, likambo yango ezalaki boye. Bandeko, tala mwana mobali okalala akomi koyebisa lisusu badiaspora batinda mbongo mpo mama oyo aluka ndako. Mais bino kutu parti ya UDPS kutu ekoki kozwa mama oyo en charge, elukeli ye ndako. Mais tala, akufeli kaka mwana boye na makambo ya buzoba. Na banzina mwana yango esika azali ko, ntango aza kotala ndenge mama na ye aza komitungisama, mwana aza koregretter, alobi: ah, nakufi mpo na bozoba, nakufi na bozoba, il fallait pas. Bandeko, bokocomprendre baopposant congolais malamu malamu. Nsima ngai, moto lokola ngai, nakende komiboma mpo na Tshisekedi ou bien mpo na mwana na ye Félix, liboma te? Wana eza liboma kibolole. Mais bomonaka yango mpo bino moko bondima. Sikoyo ekomi mpo basombele pierre tombale, bato ya badiaspora nde ifo babanda kocotiser bambongo. Bandeko, bomonaka mosika. Lelo oyo Nzambe azali kolakisa biso bamakambo, tomonaka, tofungola miso. Mais ezali mawa mingi, ezali mawa. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Bandeko babolingo, na banzi ete bino moko bouti kolanda mpe bouti koyoka. Vraiment ezali kopesa pasi mingi mpe mawa. Bandeko, nayebisaka bino ete oyaki awa na Poto, oyaki mpo ete osalisa famille na yo, oluka moyen osalisa famille na yo to bandeko na yo. Continue chemin na yo. Mingi babebisi nzela na bango, bakomi nde kozwa sikoyo bambongo na bango mpona kopesa baopposant congolais. Mais bandeko, bomonaka mpe mosika te. Ndenge nini baopposant ngo bango bazalaka? Ntango bayaka epa na bino, bazali kolela, bino bozali kozwa, bozali kopesa. Mais soki bino bozwi baproblème, mpo ebima ekomi mwa pasi. Mpo na nini bomitunaka te? Tala ndenge ndeko oyo Cédrik oyo akufaki, famille okuta ezali kutu te ke bayaka liboso ya kamera mpo mama oyo alobaka ete tala boye, tala boye. Non, ezali kutu likambo moko UDPS balingaki bazwa mama oyo, batuni ye baproblème na ye nyonso tu, UDPS enote. Après UDPS ekomi kosala bamakambo wana na kinsengi, kutu bato bayeba te. Après lobi lobi tolingaki tobanda omona kaka mama oyo aleki liboso ya kamera, azotémoigne: ah, tala, bato ya UDPS basaleli nga boye, bato ya UDPS basaleli nga boye. Mais bandeko, botala ete mama oyo akufisi mwana, mais bato ya UDPS baye kobakisa ye lisusu tristesse ya kosakana te. Bake kobwaka mwana na ye nde kobwaka mama, akomi même koregretter, akomi koloba ete non, bolongola mwana na ngai esika bokendeki kokunda ye, bokende kokunda ye te na Mbetseke soki wapi, mpo mama ye komona ete modèle oyo bakundeli mwana na ye yango te. Omoni, bandeko, bomonaka mosika, bomonaka mosika, bandeko, mpo bamakambo oyo tozali komona, bandeko, ezali kopesa pasi mpe mawa. Nabanzi ete bokomona ete Radio Zumel 1000, ntango tolobaka, tozali bato ya maboma te, toyebisaka bino bamakambo ezalaka na ntina. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali. Na nsima ya bango nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosiki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde.